Bandeko bonjour, bo excusez nga na torche ni na na douche, mais je préfère de condamner les œuvres des ténèbres au lieu de prendre part. Selon Ephésiens 5 verset 11. Nazo sukola bandeko na na pona victime ya sorcellerie nayebisa bino plusieurs fois. Biloko ebunga na ndako na nga. Donc démon atelemi abomi libala na nga 17 ans na mobali abomi mosala abomi mokanda 10 ans. Nazwi 3000 dollars nasalisi Congo Sieke TV na Kini ya chaîne na YouTube abomi. Akomi otelemela bavie ya TikTok, bavie ya Facebook na mito. Alobi azolinga kutu nabala te, donc il faut nakufa kaka, faut nakufa. Donc je viens de me doucher, je suis dans les douches là. Bozomona nga na torche ni nabombi bapartie intime parce que naza mpona kosala bapornographie te, mais je suis là pour condamner les œuvres de la sorcellerie. Bandeko, démon akotinga basende na se ya basi, sende on dirait basende Thomson, basende akoti mosapi. Nga mwasi, boyebi mwasi nyonso akotisa mosapi. Basende pembeni, mosusu pembeni na col d'utérus, mosusu mipanzi. Donc so nalali na mobali nde naza boye, mobali soki ameki kaka pénétrer ngai, fa zoka. Botala niveau motema mabe mpo na nini? Donc navanda na mobali te, nalala na mobali te. Niveau ya sorcellerie ya motema mabe, Eza makambo ya mari de nuit te, bandeko, eza makambo ya kindoki. Azoluka ndaboma nga na tout prix, alinga détruire toutes les relations. So abomi libala na mobali ya 17 ans oyo bazolinga nga sikoyo, balingi nabala te, azoloba na kobala te. Nga faut nakufa naa na likabo ya Nzambe, naza servante na diagonese, mais diable atelemeli nga na tout prix. Alongwa na molimo, akomi na mosuni. Leye na priaki ti 4 heures du matin, nalali. Donc ntango nalaki nde atie nga bambesende, basende pena, bandeko, basende pena ya Thomson, basende batie ngai. Donc faut namona gynécologue urgence. Fani, so bolandi nini, bolanda, bomona méchanceté ya démon oyo nazokosa. Bomona na torche na na kati ya douche na nabimi te. Bozomona méchanceté, bomona la sorcellerie. Sorcellerie eza eloko mabe. Donc ya lapi nde azoyoka maloba na Nzambe te, azotosa jeûne te, atelemeli kaka faut nakufa na tout prix. Akomosala nga baacte mo abomination, azobanga même Saint Esprit aza kati na nga te. Mais bandeko, naparlaka langue, na jeûnaka, natangaka Bible, nasalaka tout. Mama biso moto abima, nasala bapiso mingi, mais tala o diable azosalanga. Nakobomba lisusu te na mpona kobomba makambo ya œuvre te ya diable te. Naye kokondana yango publiquement. Botika video etambola, bopartage video oyo, bopartage yango ekóma partout. Natiki bino, ciao les amis.